Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na bino surtout baye bolingaka maman Eliane Nitu. Napesi bino ba mbote ba ebo abarizenu. Ma vie mpi maluka imoyo. J'espère que bolamuki malamu. De mon côté ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe amazo batela biso kimia ezali. Bongo bino na kote na bino bolamuki ndeni kaka nde nalobaka ete kolala kolamuka eza habitude te, kopase journée ezali mpe habitude te. Ntango Nzambe apesi yo mpema na bomoi, koyeba na kokumisa Nzambe, kopesa Nzambe merci parce que vie oyo eza ya biso te. En tout cas merci mingi na bino baye oyo nyonso to bolanda mama Elia Nitu, oyo bolingaka mama Elia Nitu, oyo bosepelaka na ba émission mama Elia Nitu, napesi bino merci beaucoup. Napesi bino merci mingi. Tout à l'heure awa nango te kotiela bino video moko oyo natalisi bino papa Bruno oyo abengaki nga mpo ayebisa nga ke abokoli bana ya mwasi na ye na suka ata bayi kobala mwana bafuti na monnaie de singe bapesi ye merci bapesaka na mbwa elakisi ete akutaki mwana na azalaki na 10 ans abokoli mwana ti na age ya 24 ans pendant azobokola mwana papa na mwana akenda mpe kokota libala kote mosusu abokolaka mpe bana ya moto mosusu asundola bana oyo ya ye ye na motema bolingo na motema boboto asali nini abokoli bana ya mwasi na ye lokola bana ne parce que yebi bango baza famille nombreuse ye amesana kovivre en famille kobokola bana soki olingi mwasi okolinga bana olingi soso okolinga mpe na maki ya soso alors soki olingi otala émission wana nakosenga na yo okota okende kotala soki eza mbano ya liboso okutani na ngai nakosenga na yo osabone awa na Eliane Nitu TV après avoir kosabone oactive cloche ya notification pour kozala notifie à chaque fois émission eske ekuta na chaîne na biso mais mingimingi nalobaka ete soki koza moto akanda kotala ngai te mpo kosepano na ngai te soki koza fanatique révolte kotala ngai te mpo kosepano na ngai te soki koza moto ya motema ngai motema kosilika kotala te mpo osepeno na ngai te ah, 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 eloba nango ata fali ipupa aigle bango balela biso tosepela toseka bango kie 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 et voilà naza mokuse toumela mingi te na masolo ya lelo oyo tolingi tosola na bino Mokili ya lelo tokoma komona ba secret ezala lisusu te. Makambo nyonso ekoma libanda, makambo nyonso ekoma etale libanda. Ya des fois tomonaka makambo yaka ah, sur le net, mwasi a publier mobali to mpe mobali a publier mwasi. Makambo wana ntango tomonaka yango ezalaka kitoko te, ezalaka mabe. Bato mibale oyo bamonani bolumbu, moko afilme moninga apublie, totelemelaka makambo wana, ezalaka mabe. Makambo mosusu mpe soki moto ozotala, il faut otala age, bambula nini oyo oza nango okoki kosala makambo. Totala nanu video oyo batindaki yango na bato ebele, bakomi eh, mabala ya poto buzoba na buzoba. Papa alobi akobomba elongi te. Papa na mbula oyo ya yo na age oyo botala papa oyo azoswana na mwasi na ye afilme mwasi azomibomba ye kutu azoba kobomba elongi te kobomba elongi te kobomba te fo bamona yo siko botala na age ya papa botala age ya papa oyo aprefere afilme koswana ya ye na mwasi na ye atya yango na internet totala kobomba elongi te lakisa elongi ta ndenge aza kosala ngai mwasi poto mwasi poto yango tala ateyaka na combat spirituel yango yango kobomba elongi te yango kobomba elongi te yango ta elongi na kolakisa bino elongi voilà yango wana kobomba elongi te yango elongi yango elongi yango ah, kobomba yango te yango kobomba te yango kobomba te kobomba elongi te kobomba elongi te lakisa elongi ta ndenge azo kosala ngai bon bandeko oyo bino botali papa na biso botala mbula ya papa papa sakeluki Papa deja aza mukolo ya boye, père de famille. Aza na baboti na ye soki bazali, baboti na papa na mama, aza na bandeko ya basi to pe ya mibali, lokola pe aza na mwasi, seke aza pe na ba semeki, aza pe na bana. Est-ce que koswana ya mwasi na mobali, papa okoki ko filmer yango otia yango na réseaux sociaux? Na age oyo, na age oyo papa Makambo ya boye eza makambo ya ba jeune bana mike moto bakosala makambo me papa ya boye osokoli okeluki papa yo moko ozo filme. Elingaki ezala mabe ke mwasi afilme yo, akamati abalance yo. Wana tokomona ke ah, mwasi aza mabe, basi ya poto baza mabe, ndenge nini akoki kofilme mobali asala nini abalance. Mais papa, yo moko ozwi telefone oyo bana Kisasa babaka tshombo, yo moko ofilme, opublie. Sikoyo opublie yango na sens nini? Mpona bato basala nango nini? Mpo bayina mwasi, bamonaki mwasi aza mwasi mabe mpo asambelaka na combat spirituel, aosala makambo ya mabe. Certes, aya mwasi mabe, aosala makambo ya mabe. Sikoyo yo moko kozwa telefone kofilme, ozofilme mwasi kutu azobomba elongi, ozobisa kobomba elongi te. Est-ce eza façon ya malamu ya kosala? Ah, mikolo ya lelo ezoyebana te mokolo nani, leki nani, mwana nani. Ekomi bapapa oyo baya mikolo bakomi koreflechir lokola bana mike. Na mbula oyo ya papa na biso oyo, na kimokolo ya papa oyo aza nango, na mbula oyo ya ye ya solo wana, papa okamata ofilme yo moko, ozobisa mpe mwasi kobomba elongi te mpo bato bamona. Yo moko ozofilme, oza na maillot de corps. Kobomba elongi te, lakisa elongi. Ta ndenge aza kosala ngai. Mwasi ya poto, mwasi ya poto yango, tala ridicule. Ateyaka na combat spirituel yango, yango kobomba elongi te, yango kobomba elongi te, yango ta elongi na kolakisa bino elongi. Voilà, yango wana kobomba elongi te, yango elongi yango elongi yango kobomba yango te, yango kobomba te, yango kobomba te, kobomba elongi te, kobomba elongi te, lakisa elongi. Ta ndenge aza kosala ngai. Sikoyo papa, solution nini sikoyo oyo ozwi na ndenge osali video, tomoni opublie mwasi ndenge aza kosala yo? Deja ozobima koza faible devant mwasi yango, olakisa deja faiblesse. Tala ndenge azosala nga, tala ndenge azosala nga, kobomba elongi te, nakolakisa yo, botala ndenge azosala nga. Me papa, totali, tomoni, sikoyo tosala nini? Oyi na kaka na réseau sociaux, sikoyo osala neti nini? Papa, ta yo moko oyo eza komisambusa, yo moko oza komisambusa, osambusi libota na yo, yo moko bana na yo basambo. Il faut ezala ke soki mwasi oyo moto afilmaki yo, yo ozoboya, azofilme mpo apublie yo na ndenge oza na maillot de corps, tomoni torse na yo nde tomoni boye, wana eza mabe. Tokoloba ntuka mwasi oza mwasi mabe. Pourquoi okofilme papa ya bato, opublie ye, mais yo moko papa ofilme, opublie? Ah, mikolo lelo ekomi mpe bato baya mikolo bakoma osala bana mike, bato baza bana mike bakoma osala mama mikolo. Ah, mokili echange. Kala ezalaka soki moto aza na suki ya pembe, bozobenge sage, soki moto akoli, bozobenga moto ana sage. Lelo c'est tout le contraire, basage baza susu mingi te. Awa soki na comprendre bien ndenge oza koaccuser mama oyo asamela combat spirituel, kosamela combat spirituel to bato bakende église elakisi teke baya basantu, elakisi teke babongwana. Bato mingi bakende église mpona kotondisa kaka baban, babongwana bango te. Bato mingi oyo bomonaka, bato mingi oyo tomonaka bible nasali peka, ngai naki église, naza na jeûne prière. Moto na kati ya jeûne prière azotonga, a na kati ya jeûne prière azofinga, a na kati ya jeûne prière azobunda. Mingi babongola makolo, kasi babongola mitema te. Ça n'a rien à voir avec le combat spirituel. Combat spirituel eza kaka institution, soki mpe kaka eza kaka église, eza na kaka quatre murs na nkombo ya combat spirituel. Mais bizaleli ya motu, bizaleli etali combat spirituel te, comportement etali combat te, etali ye moko mama oyo wana. Yango oyo bani osambwisa combat spirituel, makambo oyo baeglise nyonso elekaka na bamakambo oyo. Yo mpe mama oyo, likambo nini kobenda papa bato na maillot de corps? Papa bato asa moniki alembi na ye. E mama, likambo nini kobenda papa bato boye na maillot de corps? Toyebi eloko boweleli te, mpo eloko boweleli toyebi te. Papa azolobaka, tala ndenge azosala nga, bota ndenge abendanga bilamba. Me papa, yo moko ofilme, opublie, osali kasi mabe te. Pourquoi opublie yango? Pourquoi filme mpo publie? Tribunal ya YouTube ezalaka na solution te, papa. Ntango boyaka na tribunal ya YouTube, ezalaka nango na solution te, papa na ngai. Kozalaka basali baémission, basali soki ofilmaki yango, atake bon, nafilme yango kaka na bomba. Me ntango opanzi mokili mobimba emoni, libota na yo bamoni, babi e mwasi asakanaka ne boye, bana ndo bamoni papa aka nde faible boye, bandeko ndo bamoni ye azalaka nde boye. Ah, na mondela bilele se lave en famille. Bilamba bosoto fo kosukola yango na kati ya libota. Makambo nyonso eza makambo koya nango na réseau te. Oyelakisi ke mwasi oyo abetaka yo, makambo nyonso eza koya nango na réseau te, papa. Okoki koya na makambo nyonso na réseau te, puis yo moko ozofilme. So bafilmaki yo nde tolobi mwasi mabe, mais yo osali nini? Ose filme yo moko. Sikoyo na yo na mwasi, nani asali mabe koleka? Mabe na bino ekomi partage, ekomi partage mabe na ye mpo azosimona bilamba, azobundisa yo. Eza malamu te. Mwasi faut atosa mobali, mwasi faut respecte mobali. Mwasi akoki kosimba mobali te, abeta mobali na ye, eza mabe. Ata kutu balobi oza karateka, ata oza judoka, ata oza ceinture noire, ceinture vert, orange, peu importe, mwasi oyo aza mwasi, aza na une bonne éducation, akoki kosimba mobali na bilamba te mpo babunda. Wana eza mabe. Mwasi akosala bongo te. Kote mama azwi tort, yango wana tomoni na maye de corps ozolela: tala ndenge azosala nga, tala ndenge azosala nga. Alors mwa liteya moke na bamama. Bamama batalaka mpe age ya moto akobeta ti. Papa asakoli boye, likambo nini kobenda moninga boye na bilamba na ba âge oyo papa akoli? Eza ba âge ya kopesa moninga kimia mpona kokimisa mwa AVC. Eza âge ya kosala moninga boye te. Mama, bamama oyo bozala comportement ya bitumba, bamama oyo bazalaka agressive, bamama oyo boti papa komi na mayo de corps, mabendi, abendi, abendi, bamama oyo bolinga bitumba, bamama boza agressive, botika bacomportement oyo, eza bien te. Batalaka mpe mbula. Mwa bolingo ya bitumba ebongi mpona bwana bajeune. Bato baa déjà na ba soixantaine d'âge baza na posa kozala na kimia. Ala posa mwasi apesi kimia eteka. Ovandi mbata ta, ovandi mbata ta, ovandi te, mabe. Bamama ya bien te. Kote mpe papa, yo mpo osali mabe, mpo yo moto ofilme. Soki ofilmaki te, elingaki ya na réseau sociaux te, mais yo osali nini? Ofilme. Libala esengaka dialogue. Libala ebonga kosolola. Soki boza na absence na kati ya, soki boza na absence ya dialogue na kati ya libala, bokovivre malamu te. Soki boza na absence ya dialogue na kati ya ndako ya libala, libala ebanda koyaka maladi ya ndeke pambapamba, ebanda koyaka maladi ya ndeke. Omona mokolo makoya maladi ya ndeke, Ma moto aza mokolo, mazokoya maladi ya ndeke na kati ya libala. Mpo na nini? Kozanga kimia te. Moto aza na kimia ta mokolo, abanda koya maladi ya ndeke na kati ya libala mpona kozanga kimia. Batela ya sakoli asu jeune te, akoli déjà. Batela moninga jusqu'à ce que la mort vous sépare. Batela moninga. Sikoyo epai papa azoloba ke asambelaka epai ya mama Olangi wana mpona kosambwisa église ya bato. Mama Olangi, est-ce mama Olangi azala koloba ke basi bobeta bamibali? Ye mo abanda korespecte mobali na ndenge akosakana te. Abanda korespecte mobali na ndenge akosakana te. Ateya bango teke basi bobeta mibali. Ata moto akende église, pasteur achangeaka ne motu te. Mutu soki amoki na bacomportement mabe, faut osenga Nzambe asunga yo, Nzambe achange bacomportement na yo ya mabe. Nde na mabali, nazala molai mingi te, nazala mokuse. Libala eza place ya kimia. Ntango mobali atiki ndako, mwasi atiki ndako, bobalani, bokomi mutu moko, il faut bozalaka na kimia, boyeba kosolola, boyeba kotia makambo na mesa. So likambo ezali, bosololi, bobongisi. Mais bitumba eza mabe. Bitumba etalaka mpe bambula. Yaya, omesala kobeta mobali bambata, jour mosusu obeteka bambata moko ko okomi lamuka, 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 lamuka. Okobanda obenga ndeko na yo to kobanda kobenga semeki mpo expliquer ke te, nabeti ye mbata na mesana nanga kobeta ye, mais mbata lelo nabeti ye, namoni kingo eke libela, azongi lisusu te. Est-ce kobenga nani? Semeki, ndeko na yo to bana? Point d'interrogation. Bolukaka kimia esika bozali. Na bana na molai mingi te, naza molai mingi te mpo ya lelo. Tosuki wana. Bopartage, partage video ekomela papa na biso. Papa ye moko ase filme, apublie. Bato bayokaka mpasi soki moto apublie ye. Oyebi ke soki moto ana video no, basengaka na bambongo: pesanga mbongo, mpe sino te na kopublie yo. Bavideo omonaka bato wana bazopublie bango, bamutakala, basaka bango bachantage ya mbongo. Mais yo publie, osali na yo video yo moko mpe pan, réseau sociaux eyamba ngai. Zela kutu dikina komona video oyo. Nga kutu nalobaka na nga bien. Dikina, ntango amona video oyo, papa olala pongi te. Bosolo balève na TikTok kuna ya ba 4 h, 5 h, 6 h du temps. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku na Nzambe anubeshele bana betu bonso. Bye bye.